Makinkhadi kya Mphemba, kina vo beno luba Nzambi, mazebi kulutokana sa, tokana sa makulutokana sanga. Bizitu bibya beto, yo byo lunatanga munthangu za onso. Idina papa, vo tuizilika mulumbu kya unu, tuizidila kwa ngeye. Ngeye una maonso, ngeye imoyo. Ngeye ima onso vofwe tandyo Papa Nkuluntu, Papa Mfuma Mbanza, ye mono kibeni lumbu kya nkaka sitwa vila sitwenda Papa malutusisa kwa nani volufwe tandyo lumbu kya nkaka avo kimono ki, avo mono kiteka fwako mbuta kyanganu teka fwa avo nkhatu papa nkuluntu teka fwa papa mphasi matakutuanga nkangwa kuwa wonso wunagaga ye ulembo logaga papa mphasi bidilu bya bingi bitawona kadi mumnzo nani nani diaka futi kwiza futi kuza kutukatula mumphasi nani diaka nduna nkaka futi kwiza nduti futi bokela beto vo nzambi ngeye unzambi eto ngeye inge wasolwa mphasi vo nge watwadise beto mphasi vo beto twamona enkembo atataku ngeye zebi nzila beto katuzebi nzilako tuba mphofo beto baonswa buna kutusisa papa ebosi tukwende kwei beto mvuma zizili yetu papa kadi tutumina zaba vo nzambi kiesi kadi yanga bukasala zulu yenza bukeza sala muntu nzambi wa yangalala ye meme dizili yeto meme dizili yeto beto tuma meme maku ngeye ingeye nge kuna moiziko nge kuna moiziko ngeye yinsuka ngeye yimbantukulu meme diodio dizili yeto mpasivuwa tunata kadi twa vila diodio na bongi yinkanda ndombe una bapapa bamama ya solo tomemaki awa na kati na mokili mpo ya bomona biso mosuni bango nyonso to baleki awa na kati na mokili meme nkolo yesu meme ye moko tata nzambe meme ye moko tata elimu santu bamemaki mosuni toyebi malamu ete mwana nzambe akufaki bakundi ye asekwi papa mpe bakundaka ye le 12 octobre 1951 akufi bakundi ye asekwi toyebi maoyo malekaki nsima lelo oyo papa kulutu papa mfuma mbanza na ngai moko ya solo tokondi yango wana nde kolela na bino bookaka ntango nyonso nazali na mbeto bato mingi koseka kasi ekosalaka biso mpasi te mpo na nini ntina ezali nzembo elobi na bino ete esika wana babakisaka nkolo yesu na kuluzu balukaki ngai mais comment mpo nini baluka ngai soko tozalaki na mayele ya kososola nde tosi toyibi ete solo biso bato tosalaka lisumu lisumu wana tosalaki yango wana nde balukelaki biso toyebi malamu ete Simon de Sirene amemi kuluzu ya mwana nzambe kasi nsima toyebi histoire na ye te akendaki wapi or ke ntina ezali manso wana makoyiba makabele ntango ezali koya lelo oyo moyen te pamba te toleki mayele tosi toyekoli mingi tosali bakalasi ndenge na ndenge. Ndenge na bakalasi tosi tosali ebungisi biso mayele. Eske malamu nde tozala zoba? Non. Kasi mayele toyekoli olie to exploite yango, to exploite yango te. Tala mpasi ye. Kenda na kati na mokili mobimba, okenda kokutana muntu mwindu le dernier azala savant zero, il n'y a rien, vide. Mpo na nini? Likambo ezangi na ye. Ndenge maître alobaki na moi, journal ya lobi natangaka yango souvent, nakosalaka bakosalaka nga résumé, mais soko nakomi na chambre nde natangi. Kasi lobi kuna na mosala nde natangelaka journal wana. Natali moto asali journal, nayebi ye, esali ngai pasi. Kasi azali moto mayele, ayekoli, kasi mawa, rien, absolument rien, azali complètement vide, complètement vide. Ayali kocomparer ngai na bato mosusu. Ah, bato minene, akende kosala comparaison wana na ngai na bato minene. Ah, vraiment, wana abetaki libakobele ya pamba. Akocomparer ngai na bato wana te. Bato wana bazali na nzela mosusu, ngai mpe nazali na nzela na ngai mosusu. Bato nyonso batinga nkaka, baoyo nyonso tu bazali bamagicien, bafranc-maçon, barosicrucien, bazala bandoki, bazala bato na talisman obe basalaka, bakoki kolinga ngai te, pamba te ngai na bango bokesani bozali. Yango wana baluki nzela mpo te babebisa, kasi moyen ezali te. Yango wana na attire la jalousie du monde. Ngai mutu pamba, nayekoli te, kasi bazali kobangaka ngai. Makambo manso diangenda, soko likambo ya malamu bakoloba nkumu na diangenda te, kasi soko ebebi ye diangenda. Esika wana ekolakisa bino ete bobanga na bino te, na koyokisa bino soni te, na kokumisa bino esika elaka. Bato wana bakokoma mikanda ya ndenge na ndenge na bajournaux ndenge na ndenge, nakozwa bango kaka. Bakokenda wapi? Yo muntu mwindo, ozala mayele na yo, lokuta na yo, tokozwa yo kaka na balabala na biso wana, nzela koleka ezali te. Kokoma ma journaux tous les jours, soki omonika na journal, mutu wana aza koluka mbongo, pamba te soko bati nkumu na ngai, journal na ye ekosilaka nokinoki. Yango wana nde oza komona baya kosalaka ngai ndenge wana. Kasi soko moto alobi na yo nde papa azalaka magicien, tala ye, kojongisa ye même réponse te, pamba te azali zoba. Soko azalaki mayele, akoki kobenga ngai papa na, papa na bino magicien te, pamba te esika wana bakendaka kokutana ngai, soko nakomi wana, bapanzani, zandu na bango mpe esili. Yango wana, bamama na batata, bobanga na bino te, tokolonga na biso. Tokosala nini e?